Aza mwana motote bo akosangai abongwa ni pete bo awangana nzambe ya lwela. Voici, je veux faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et le fleuve dans la sortie. Cette fois-ci, Jésus-Christ, le lion de la tribu de Juda au sang de les Nazaréens. Amen. Tu es plus grand que ça que l'on dit.
tu n'arrives pas à trouver ton mari, tu ne trouves pas de femme. Et les démons ont dit que c'est fini pour toi. Il dit, et voilà, on l'a enterré. On ne va plus jamais entendre parler d'elle. On ne va plus jamais entendre parler de lui. Mais je te dis ce soir, Jésus est plus grand que ce que l'on dit. Il est le maître des circonstances. Il est le maître de tous les temps. Il est excellent. Il est merveilleux. Il ne peut plus que ce que tu portes. Ce que les hommes ont dit, Jésus est plus grand que tout cela. Okotambula tena mokili okoza kuluwe na place moko. Yes. Yayo ezo tanga eloko ezawana oyo azaya biso. Ha? Yes. Akokiko sala eloko tena seya moyo. So il y a des so. Yes. Mutu na mutu atambula kana so. Yango tokotanga na suka na komyango pola lobia injo. Que personne ne me trouble pas. Parce que je porte à moi la marque du Christ. Nabutu alelo yamba marque wana. Amen.
So nyoso oyo ebimisaka yo polele na lisanga ya batu. Basi bamoni balobi oyo oyo ana batu na butia lelo na efasi ya go libela na libela. Na yo ki amen na yo piente. Otamboli mingi na yango. Me na butia lelo eza efase likolo ya vina. Na yambi mama moko epesinga ikanda. Na komi kote ya ba protocol bazananga na cameraman. Nabi okozala zoba munene. Ozo muna makamboyo. Ozo yoka. Ozo vina yo spirituel seriote. Yo moko ozako mi gashe. Tu es nangai asubaka nalbeto, ça fait 32 ans. Aha, yo moko lobi aha. Et en plus, ce qui a zui Moussala papa, Moussala yo soa zwaka, asalaka 3 mois, balongolie. Moussala yo so, 3 mois. Banani bazananga, cameraman nani. Nan moutumoko azalanga lelo. Pichou, Moussala yo so, chaque, après 3 mois, il faut balongolaye na Moussala. Yem sanga, wana eza normal? Eza normal te. Na tombo ki nalobi mokileza méchant. C'est-à-dire, so moko eza likolo na ye. Ezo tanga ke, 3 mois bolongo la ye. Pour ba fe ye soufri. So yo sozo tambo la nango so ke yeba. Yes. Na efasi ango na buti alelo. Amen. Na yo ke amen, na yo pete. Amen. Lingala. Ezalin zambe yemoko moto atelemisi biso na bino makasi poto sangana na Kristo. Pe akomisi biso bato na ependa. Atie biso elembo. Elembo! So ezanini elembo. Elembo. Atie biso elembo oyo emonisi te tozali bato na ye. Apati abuja lelo. Yamba elembo wana. Amen. Bakomona yo, bakomona yo za intouchable. Amen. Bakomona yo za invisible. Amen. Na komona Yesu. Yoka, soki oza na baso na zoloba na butwa lelo ba bilembo ya zoloba na butwa lelo. Ato kimi Kinshasa, okay na poto osali elokote. Yes. Kima kende place yo soko kiko kema. Yebake baninga kuna bakotanga ngo bako continue musala selon so wana. Yes. Me soki na butwa lelo on dimingo loyo. Yes. So yo so. Yes. Eza detui efase. Eza detui efase. Na koma na Yesu. Mweo bata maizate biskanyo sokeyi basiba moni. Yozo yebate ke bazo tange komoko na fond na yo. Bible lobi na tango ya suka. Bako tia biso mark wana isi. Bako tia biso pe iti. Babilombo ezali. Na misu boyo komona te. Yes. Mena molimo evandisami. Amen. Bilembo nyoso. Yes. Ya mabe na vi ya mutu moko na siya mkongo na ngai. Yes. Na putu ya lelo eza detui. Na lobi eza detui. Na koma na Yesu. There is something in the spirit called a seal. A Christian also has a seal. Mokiso pe azana elembo. Azana ngo. Yes. Elembo. Caché. Alléluia. Amen. Seal. Na ba diplôme na biso ya kala ba check eloko wana rouge, rond comme ça. Yes. Wana ande to benga ka caché. So. So. Alléluia. Amen. Apocalypse chapitre 7, à partir du verset 1 jusqu'à 8. A seal is an instrument to authenticate ownership. Un sceau est un instrument pour authentifier le droit de propriété. Yes.
Authenticate ownership. Validité ownership. Et allez authentifier et valider le droit de propriété. Oh, barakatabaya. Apatia lelona komesio. Par la puissance du Saint-Esprit. Yes. Libre nase ya so yoso mabe. Amen. Maman Moussousa Moninga Lelo. Appela ki problème ya kyste ovaire. Kyste ovarien. Ovarien, merci. Mwana na yepe bayena mwana. Mwana pe denge moko. So lokwe komeli mama. Et comme il est moine, il faut pas qu'il ait opéré maman, moine, dès qu'il va opérer qui maman. Lélo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. So. So. Yes. Ezawana. Dès que bangou ba moni na molimo, ba agi en conséquence. Coûte que coûte, il faut ekokisama. Yes. Yango so yoso. Il faut la détruire na butu ya lelo. Amen. Soko ndimi lo sambu wana loba amen ya zoto munene. Amen. Apocalypse 7 verset 1. Banda. Verset 1 à 8. Et après cela, je vis quatre anges debout aux quatre coins de la terre. Malembe kora kozala malembe. Verset 1. Et après cela, merci. Je vis quatre anges debout aux quatre coins de la terre, retenant les quatre vents de la terre, afin qu'aucun vent ne soufflât sur la terre, ni sur la mer, ni sur aucun arbre. 2. Et je vis un autre ange montant de l'Orient, ayant le sceau du Dieu vivant. Madame, sceau y a nini? Ayant le sceau du Dieu vivant. Yeba ke eloko nyoso zambe asalaka satana pe amekaka photocopie. Yes. Il y a des gens babandi na se ya mugongo na ngana buta lelo. Bazana so diabolique. Yes. Baso wana na yeko detwe ango na kombo na Yesu. Amen. Na yeko detwe ango na kombo na Yesu. Amen. Alléluia. Amen. Aha. 2. Et je vis un autre ange montant de l'Orient, ayant le sceau du Dieu vivant. Et il cria à haute voix aux quatre anges auxquels il avait été donné de nuire à la terre et à la mer, disant: Alléluia. Toi, ne nuisez pas à la terre, ni à la mer, ni aux arbres, jusqu'à ce que nous ayons scellé au front les esclaves de notre Dieu. Alléluia. C'est-à-dire, pour pendant que nous sommes à la destruction, pour partout, il faut tout dire, nini, so. Na butia lelo na yeko tia so ya Yesu Masia na fona yo. Na koma na Yesu. Nani ayeke ayaki na mafuta na ye, na mona mafuta na. Alléluia. Est-ce que mutu moko aso comprend makam tozolo ba? Alobi, ko pendant que nous te, hein, hot not the heart. C'est-à-dire, ne fais pas de mal dans la terre. Ne fais pas de mal à la terre, à la mer, ni aux arbres, tant que nous n'avons pas marqué du sceau les fonds des serviteurs de notre Dieu. Yes. C'est-à-dire, pour pas la protéger, il faut. N'ayez qu'au tien sceau, yazambe, le colonne, yo. 2015, Ngolo, yo, kobate la yo. Kopima na yo obate la me. Kozonga na yo obate la me. So yo so ya distraction. Yes. So yo so ya destruction. Yes. So yo so ya liwa. Yes. Eza ote na butu alelo. Yes. Eza ote na butu alelo. Yes. Ata avion ezo koya okozala na katite. Yes. Ata mutuka ezo baluka okozala katite. Yes. Erabayata gabayata gabaya. Alors, Bibo Zelato, Tikoko Dia Banco, Elembo. 3. Ne nuisez pas à la terre, ni à la mer, ni aux arbres, jusqu'à ce que nous ayons scellé au front les esclaves de notre Dieu. Alléluia. 4. Oui. Et j'entendis le nombre de ceux qui étaient scellés,
144 000 scellés de toutes les tribus de fils d'Israël. Alléluia. Continue. De la tribu de Juda, 12 000 scellés. De la tribu de Ruben, 12 000. Yo pena putu alelo. Yamba so wana na koma na Yesu. Eloko etetui baninga ekotetui yote. Amen. Eloko epomi baninga ekopoma yote. Amen. E babora makaya tegedege. E kalapa ya tagabata gabaya. Amen. Me kotoboko yo kotoboko yege. Liwa komona yo munoko ya yeko kangama. Nalobi liwa komona yo munoko na ye kangame. Amen. E robo salamayate. Yes. De la tribu de Gad, 12 000. De la tribu d'Asser, 12 000. De la tribu de Neftali, 12 000. De la tribu de Manassé, 12 000. De la tribu de Siméon, 12 000. De la tribu de Lévi, 12 000. Continuez. De la tribu d'Iscar, 12 000. De la tribu de Zabulon, 12 000. De la tribu de Joseph, 12 000. Yope na yo na lipote na yo na selebino na butu alelo. Na selebino na butu alelo. Na selebino na butu alelo. Yes. Mwana nanga wana pe aye komo nanga na biro. Jeune fille. Oyo akoti nanote, abale nanote, basiba opereye 4 fois. Balimba opereye 5 fois. Na lobi mama. Sa na ipse mama. O sa kokende lisusu te. Oyo eza normal te. Elebe. O maraka taga faya taga. Me kokopo. Zonga mama, zonga awa, zonga mama na zonga. Zonga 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 yaki tia bongo siko ikakawa. Alleluia. Na lobi mama ko zonga lisusu te. Oyo eza so likolo na yo. Yes. Mutu moko ayeko ya. Tango ayoki kiba opereye. Alobi. Makila na ye. Dengi bazo opereye na. Makila na ye ezo sepeli sabiso. Paese. Tika koloba makambo abuye. Eza malamu te. Alleluia. Amen. Iza malamu te. Ke soki uzulu baboye, soko zali kambo contre mono okokufa. Esali une semaine yepe ba opere denye moko. Après akufi. Me basili nante na butu ya lelo. Na zela olukanga mafuta likolo. Zwanga lui donction. Alléluia. Amen. Nanzela ya epakola mioyo. Yes. So yoso oye lobi baba da kosakana nazoto nayo. Yes. Bazo opereyo, bazo kata kata nayo. Yes. Na detwe ngona koma na Yesu. Yes. Est-ce que c'est normal? C'est anormal. Mususu awuti kosala pas même un mois, 4 fois déjà obotite, obalite, jeune fille. C'est pas normal. Yes. C'est diabolique. Yes. Il y a des gens ici, Mata Kita, Sala Kingolongolo, aussi longtemps que Sowan et Longwete, Okokende nulle part. Yes. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yangona butu alelo. Yes. So yo so mabe. Yes. To terasini yango. Amen. To demoli yango. Amen. To detrui yango. Amen. Na komba na yes. Amen. Era kataga taga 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 taga. Ye kataga ya taga taga ya taga. Amen. Me koloboko ye gede gede gede. Amen. E kalaba ya taga taga baya. Amen. So you so my benavina yo. Yes. Na detwe ngona koma na yes. Amen. Na detwe ngona koma na yes. Amen. So il y a ce qu'on appelle so. Yes. Mark Elembo. Alléluia. Amen. Lingala. Verset 2. Bongo, namoni angelou mosusu auti epai moye bimaka.
Asimbi kache ya nzambe ya bomoi. Asimbi kache ya nzambe ya bomoi. Abeleli na mongongo makasi epai ya banjelu minei oyo bazwa kinguya ya kosala mabe na mokili pe na ebale. Alobi. Bapesa ki bangonguya ya kosala mabe na mokili, pas seulement na mokili, même na ebale. Siko yo, avant basala balobi zela nanu. Il y a des gens, oyo, il faut to tche bango, so, po, bo simba kamangote. Amen. Yango na lobi, zambi a lobi, nga ikutute. Zambi a lobi, yaka na mafuta lelo. Amen. Parce que ozozwa so ya zambi, po destruction e ya pembeni na yote. Amen. Liwa e ya pembeni na yote. Amen. Mabe e ya pembeni na yote. Amen. Na komba na Yesu. Amen. Aha. Alobi. Bosta la mabete na mokili to na ebale to na banzete titango tokosili za kotia kache na bilongi ya basali nyoso ya nzambe na biso. Soki osui bilembo oyo, osui lembo oyo likolo na yo. Atali we so tambo la boye ekosimba yote. Amen. Domikens liwa ekoye bayo. Que yo osa intouchable. Amen. Yo osa intouchable. Amen. Il y a des gens à Koko Simba Meyote. Amen. Ceux qui ont dit mi ganga, amen, ya zoto mune. Il y a des gens ici, 2015, échec à reconnaître yo que osa intouchable. Amen. Osa intouchable. Amen. Alléluia. Amen. Voilà. Continuez, papa. Pe baebi singa italo ya bato oyo bazwa ki kache na bilongi na bango. Voilà. Bazalaki 144,000 ya mabota nyoso ya Israël. Elingi koloba 12,000 na libota moko moko. Yuda, Ruben, Gad, Asher, Naphtali, Manasse, Simeon, Levi, Issachar, Zebulon, Joseph pe Benjamin. Banko yoso, bazwi nini? Elembo, caché. Il y a des gens ici, bazo tambola na belembo. Naza témoignage na yoki mosala moko za zambe azo loba exactement. Na wuti ko zola na pas même 48 et 2 jours passés. Exactement. Azwi musala ba engagé ye. Parce que azana so, ezo tambola likolo na ye. Obi oui, biso to sepeli na yo mende curriculum CV na yo. Yes. Is tellement lourd. Mweto futa yo selon CV na yo izate. Mutu abondeli bango, alobi s'il vous plaît, n'importe quel botika nazwa musala. Hein? Menga kaka na sala balobite. Biso oza tellement trop likolo, c'est-à-dire Seve na ye za te makitoko. Yes. Eza hot class niveau. Yes. Me balobi biso toko zwa yote paske he. Eza likolo. Abonde la lobi problem. Je m'en fou. Bota la likolo wanate. Bope za ngay kaka n'importe quoi. Ba boye. Ba. Boye. Paske so moko eza wana. Yes. Tanga denge olingi. Musalati. So il y a certains so bilembo. Denge moko, denge toyoki ya zambe. Satana pe asaka fotokopi ya makambo ya zambe. Pona ko kase, ko fe soufri batu. Ya yo na budu ya lelo. Yes. Eza detrui au nom de Jesus. Amen. Moto ya zambe nanga etumba yango. Amen. C'est quoi un sceau? What is a seal? So is a nini. A seal is a device for closing and securing something. Donc, so is a nini eloko ou is a nini ko kanape ko sécuriser quelque chose. You can see some letters. If they wrote a letter and they don't want anybody to open it, they put a seal. Okoki ko kam ko koma lettre. That is, this thing is secured.
is untouchable. No one can open it until it gets to the destinator. Et ni comme eloko ça sécurisé, ça protégé. Mutu moko ta ko funga ngo kino ko comme pas destinataire nango. Denge moko batwe belé. Vie na bango. Destiné sengeli ba vivre. Eza scellé. Yes. Eza nini? Scellé, bouclé. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. A court can order a place to be sealed off. For example, a court. Parquet. Donc, yes. Parquet est quoi coordonné si comme quoi ça la scellé. A kotinda mitindo. Ok. Lopango wana to salinini. To scellé ango. Bacheso. TGI. C'est-à-dire, hein. Mutu moko akokota awa. T. Nani ayebi yango? Soki oza wana seya mungungu nangana putuwa yo. Yes. Basiba sele vina yo. Yes. Tina domi kezo yo. Na lobi na putuwa lelo. Eza detwi ono de Jesu. Amen. Na lobi so yonso enimi acheli kolo ya vina yo. Yes. Eza detwi ono de Jesu. Amen. E mingi mingi batia kaso wapi? Ofon. Yes. Eza plas ya komuna ya liboso. Ce qui m'a dit, c'est que je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Amen. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Amen. Trente. 32 ans. Yes, 32 ans. 32 ans. Is that so? Yes. Ata mobali a lingi etango a moni le kwana. O lali bien. Na butu o yogi kaka ishi. Shi. Ola mukaratongo solo. Na yo moko mobali solo. Eza so uba kimisa ye. Yes. Na ye na butwa lelo likolo ya manda oyo. Yes. So nyoso diabolik na vina yo. Yes. Oyeba oyeba te. Yes. Na tumbia ngona moto ya zambe. Amen. Na tumbia ngona moto ya zambe. Amen. Na kobo na ye. Amen. Lelo atatu clôturer na 19h ozana ngo besoin. Lelo is acute. Yes. Voilà. Lelo is acute ya deliverance. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que mtu moko azo comprendre makama na solo ba? Amen. A seal is an official mark. So ezali mark moko officiel. It's an official mark for example of a company. Ezali mark officiel ya une entreprise. Of an authority. Ya une autorité. Of a government. Ya un gouvernement. A mark. Mark. A seal can be a mark of protection. So a cause of a mark of protection. And on the other side, it can be a mark of destruction. En d'autres termes, de l'autre côté, a cause of a mark of destruction. Look at the children of Israel in Egypt. Dans Israël, dans Egypt. When God said you should kill the lamb and put the blood on the door lintels of your houses, it was a seal of protection. Comme ça, tango molimo ya liwa et koti na mboka tango akomona so ya makila aleki liwa yo so eso leka likolo na yo. Amen. Eko simba yote. Amen. So a seal can be a mark of protection. Alors un sceau est comme ça là une marque de protection. Na butia lelo na nzela e pakola mioyo. Yes. Na cheso ya zame na ngali kolona yo. Amen. Eko epanwe yo na liwa. Amen.
Eko epanye yo na badanje. Amen. Eko pesa yo faveur. Amen. Eko pesa yo musala. Amen. Eko fungola nzela po na yo. Amen. Makombo na yes. Amen. Alléluia. Amen. A soul can be an impression on a letter that something is confined not to be opened. Donc, un soul est comme une impression posée sur une lettre que Esengelite est à la ouverte. Alléluia. Amen. Imagine how many people are walking day by day with different kind of seal. Alors tu as été pelé à Batazotamula jour après jour Mokona Mokolo Nabaswa Lolenge et pelé. Alléluia. Amen. Somebody can look at you. Mutumova kota la yo and sees nothing. Pe amoni elokote. But another person look at you. Me mutumusua kota la yo and sees a seal. Pe amoni elembo. That say don't give him a job. Ezoloba kopese musalate. This one. Oyo. Is our is one of our captive. Azali, don't give him the contract. Azali moko ba captive na biso ko pese contraté. This one. Oyo wana. Don't marry her. Ko bala ye te. Because they have seen a sin. Parce que amoni so moko. This one. Oyo wana. No traveling. Ako voyager te. This one. Oyo kuna. She's not permitted to give birth. There are different kind of seal. There are some seal that people are born with. There are different kinds of seal. I have one of my daughter in our ministry. So many years ago, even though she was very learned, very educated, très éduqué, ensuite, but you can't see the sign because there was a seal over their life and family. She came like a street woman with babush, but one day, as I was sounding the voice of God, as I was sounding the voice, the voice of God in this place, fire came down in their house. The father said, begin to dig this sitting room. They dig it and dig it to 2 meters down. And they found a spiritual padlock, which their old father used to lock all the family, the children. So nobody can make a headway. Now, if not the power of God, this secret will never be known. So there are different kind of seal. We have spiritual padlock seal. Like this one. And they found the padlock. 2 meters. With the name of everybody in the family written. And locked. That's why she's not making a headway. When the voice of God sound, that padlock was destroyed. And suddenly, a life experienced a jump. Nasambele po na yo. Yes. Vi na yo. Yes. Ezo experimenté. Yes. Shoot, c'est-à-dire Zambe nanga so katopolte yo. Amen. Aso tombo la yo musika. Amen. Na komba na yes. Amen. Alleluia. Amen. Na butia lelo ata yo pe bakandio na kadina ya molimo. Yes. Kadina wana epanzana. Amen.
ata ba bwaki yango na kati ya Oseyon. Yes. Bisike ezali epanzana. Amen. Kake ya zame epanza yango. Amen. There are different kind of sins. Il y a différentes sortes ya baso. Alléluia. Amen. There are house seal. The seal on top of a house. One day, one educated lawyer, woman lawyer, a company lawyer here in Kinshasa. Un jour, moi si mon cousin avocat, il y a entreprise moko en Kinshasa. She's a company lawyer. Dans Azali, juriste avocat, il y a entreprise. A Cameroonian lady. Azali, moi si moko camerounaise. She came here. Ayakia. While I was receiving. She bumping like a crazy woman. Like a lion that wants to devour. If you don't allow me to see this man today, there will be catastrophe here. There will be calamity. I heard a voice in my office. I said, go and tell that woman to please. Calm down. Don't do calamity here, please. Tell her that I promise her she will see me today. Mutwa yena lisanga ya batu azoganga soki bodimi bopesinga namona lelo nakosala degawa. Oh, ni kambo nini? Zokandi azomona makamu. Yes. Na yamie abeti masolo ya dina. Avec papa nazo vivre des choses mystérieuses nanda kunanga. Ngeke moninga boy na lalite butoyo nanda ku na lali na arrêt de bus. Menaza avocat ya ba compagnie ebelé. Koye ba kaza mutu pa mate ndaku na ye eza juste voisin ya ambassade ya Belgique ya kala. Kaka David. Pembeni ya galerie présidentielle. So mutuazo vanda dingo na zana moyen. Yes. Qu'est-ce qui se passe? Obinazo vive des choses étranges na ndaku na ngai. Eloko nini? Obi papa ifo ya oya kumuna obi oke mama nazo ya na 19h. Na silisi na kena protocol security na ngai. To komi kuna to koti na ndaku. Obi peut-être papa parce que akoza na courage moi budete kotala yo yaka yo yaka azo venga sikote na yaka sikote ki après ngapi na landi babo afungoli zungu ya libende wana. Yes. Supu na kati etondi bampuku baza set munene bazo naje na kati ya supu mebakufa kate abi kaka bongo soki na lambi na kangi yango na koya komona bampuku na kati bazo lea ni musuni bazo lea ngote bazo naje kaka ichoko set na moni yango na misu na ngai nzoto na ngai sali malili alsa se un na lakisho kaka elembo yango lobi eleki na ba mgongo mijoko mystic na kimi na lali na are. Na tini mwana nangaki na kulala ipa kamarani na ye na university. Na kokite. Yango mwini apatia arende na lamuki na ye awa. Yango nalubi soki baparmeta ngana muna yote na kusala dega. Kwebiki azana raison. Yes. Yoka plus nazo kende. Nzo kande papa tango azo kota na ndaku wana. Bayebi sieke mama ndaku oyo mutu nyoso akotaka. Akuta na akam soki oyebi batu basambla ka batu basaka abilikila kila swat ba kendo luka bango ba marabu bango ba yebiza mete baya kosaya o ceremony avo kota na ndako pona nini alobi kolo ya ndako yo tango azo sala fondation ya ndako asia cheso na se ya fondation. Voilà pourquoi povanda kimiawa ifo luka bangoba ya kosala yo ba ceremony ye alobi na yebi batu wana tengai na yebi nde zambe. Amen. Oyebi baboni banda kuboni okoti oyo okoti makambo echange. Yes.
elio mata ekomi ko kita makabo e baluke lio komi ko mona liwa na ba musala liwa ya bongo liwa ya sante makabo ya denge ya denge yangona butu ya lelo. Yes. So yoso diabolique. Yes. To tumbia ngona moto ya molimo Moses. Amen. Na tumbia ngona moto ya molimo Moses. Amen. Na koma na yes. Amen. So there are different kinds of seal. There are seals they put on houses. There are seals they put on human beings. There are seals. Donc, ils ont différentes sortes de basso. Eza na baso batiaka na bandaku, eza na baso batiaka na bilemo na bato, baso tebele ya baso. Na sambe lipo na yo na kutuwa lelo. So yonso ezo bomba destine na yo. Yes. Po emona na te. Yes. Etumbama na moto ya molimo Mosanti. Amen. Etumbama na moto ya molimo Mosanti. Amen. Alleluia. Amen. Alléluia. Amen. Le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen.
est ancien. Voici, je veux faire une chose nouvelle, sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et le fleuve dans la sortie. Cette fois-ci, Jésus-Christ, le lion de la tribu de Juda au sang de les Nazaréens. Amen. Comment est-ce que maman, aux autres, il y a des gens qui ont été pour que nous ne nous gâchions pas.